ye mpo Aida na star. Ntango ovivre na star, omoni ke yo na mwasi mosusu esimba nango te. Okoya ndoka na ndenge ya bien. Ekomi ntina niveau ke opublie na basense mo boye, seke jongo baza na aventurier. Ocomprendre? Na obengi mpe kaka français, tika ndenge mpe kaka français. Nalobi kaka Bonjour chers abonnés, bonjour ba téléspectateurs ya Lisolo ya Congo, bonjour ba oyo bamesana toujours ko soutenir biso mpo mosala oyo ekende liboso. Na kopesa bino bambote bisika bozwami na Congo, na Poto, partout, na kotanga bamboka nyonso te parce que boleki tellement ebele. Mais avant na banda émission, tobandaka toujours na bambote na baoyo basoutenaka biso, baoyo basalaka tozala nde toza lelo. Na kopesa mbote à mon président Bobby Batonto ainsi que sa femme Madame Niclette. Mama zala zalaka toujours wana, yo oyebi kaka baconseil no esalaka biso bien. Napesi mbote na Job Batonto, tata moko ya bien, asololaka bien. Balobi solola, eh, basolola yo, tu solole, on te solole, donc faut kosolola mpo basolola yo. Donc napesi yo bambote bisika ozali, bose confine kaka, bose protéger mpo toza na posa na bino. Nakopesa mbote à ma maman chérie, maman Mami Sangala, je te salue ma maman. Et puis napesi mbote na ma grande sœur chérie Linda Boseko. Et puis napesi so mbote na nga na Abiba Ramazani Belinda, ma copine. Donc zalaka toujours wana pembeni na ma copine na yo po mosala ekende liboso, yo oyebi kaka, donc kati ndenge balobaka toujours. Mais nakobanda kopesa mpe mbote na invité na biso pour ne pas être ingrate. Nakopesa mbote na Adeba. Bonjour Adeba. Ouais, bonjour ndeko nanga mwasi, mwasi kitoko makasi, babengaka couleur mpo mokolo tia chokola Port-au-Prince. Talaka Adeba, yo Nzambe abandel, aigle transparent, lumière ya bana basi oyo naobenga na français, à vous servir comme vous le méritez, donner ça compter ma travail sans que je notre récompense, l'amour de ma mère, parce que tu me paieras trop cher à ce soir ou à jamais. Na moto apesi omongo, na moto alaki wa négligent, moto alaki te po yo arate le contact ya voiture, oza molimo apressé. Bana poto bayebi ke poser nga baquestion, nga na répondre na ndenge par rapport parce que j'ai mes petits enfants comme moi, El Bonbon et les conca de personnes. Mais attention, koseka na soki ekutana na monome, esala des rôles différents. Po aza moto ya yoka yoka. Esala bien. Ndenge olobi, ade bosalanga toujours bien to na bato na plateau na biso. En tout cas, mpona so naza na yo, na stress ezalaka te, émission ezalaka tellement, ambiance ezalaka na émission oyo, bato mpe basepelaka nango. Bon, ade ba toza na maladie oyo eza coronavirus, la maladie qui tue. Babi na maladie oyo, bato bazala confine na bandako. Et puis oyo ayebi ke aza na baproblème, oyo ayebi ke azalaka na contact na Nzambe te, kota na profondeur, sambela Nzambe apardonne, se repentir mpe régler na baoyo oza na bango na baproblème. Mais tomona na Congo, c'est comme si bato bazocomprendre sens ya maladie oyo te. Tozoyoka, toyebi te so eza buzz to eza nini. À propos ya artiste na biso Aïda, on a vu que non, la femme en question azalaki so na mobali na Poto, mobali yango apublie na Facebook, mais la Aïda alobi eza montage, mais balakisi na basa na ye na Facebook, artiste et comédien. Mpona yo siko, mpo yo mpoza star, odéfendre histoire ndenge? Ouais, merci pour la question. Omoni, bafille ebele baosala théâtre, baosala bakindima mo mal placé ya salité makasi, ocomprendre? Mais ntango oza star, mais faut omiyeba oyo oza, po mai eninga na pamba te. To ataki da komo ya Aida, seka asalaki yango omoi te, ekomi ya blague, ekomi ya distraction, bakomi koambete biso. Po mobali wana mpe azoba te, oza clair soi-disant mobali wana avivre na Aida, obi bongo te. Eza mobali na ye. Abali, est-ce que abala picho na mwasi abala ye te? Po Aida aza aza copine na ye. Boesiko obongisi kozala marié na kozala célibataire, eza deux choses différentes. Soi-disant tobengaka bamakango wana, biso bafille ebele baosala théâtre baza bainconseil ti okoma incomplet, ti okoma passager na lingala, okomi moleki nzela, omiyeba oyo oza te. Il faut ozala na kilo, comprendre neti mwana Aida babiso badibo, neti nga dibo Nzambe abandai na oflate nango te. Apeti mo ngambo na quartier na monde ya théâtre, omoni mwana Aida lelo asala succès ta normal wana, séance torépété na Wilengi na les champions kala makasi, po Aida ajouaki lesbienne, ye ajouaki kizengi te, comprendre? Kizengi wana eza kaka ke amultiplie batravail ye kizengi, mais ajoua makasi ki lesbienne. Soi-disant ovivre na mobali moko quelque part, soki mobali wana ye mosusu akabelako bambongo, soi-disant mikolo wana aokabela yo te, ye mosusu yo nayeke mo boswanaki bien, bosalaki ye mosusu bamondo mo bodiskutaki, ekomi ntina niveau mobali wana asali badésastre, oyebisaka faute ya nani? Seke faute yo mo mwasi, seke yo mo omi comprendre oyo oza te, comprendre na sens wana. Mpo bafille ebele baosala théâtre, baomiba oyo baza te mpona mbongo, omosala noki tiene, omosalaki ndumba, eza na sens te. Il faut ogarda oyo oza, ocomprendre? Po neti ngai nayebi te, neti se nanga mosantu asala mpe esobe, me amwa mwasi masalaki ndumba te, mpo amiyebi oyo azalaka, afutelaka pale, aza ase mwasi respectaka, comprendre? Mpe azalaka gentil avec tout le monde ya quartier. Na sens wana bayida baosala basuccès, mais aoka kosaisir opportunité bien te, eza mabe. Mais yo soki olobaki na osaisir opportunité te, mais ye aleki na télé, tozomona azoleka na YouTube, alobi ke non, aza copain na ye, bazalaka na ye, ayebi famille na ye, ayebi ndeko na ye ya mwasi, basololaka et tout. Et puis apesaki mobali confiance, apesi mobali, afungoli ye compte na ye Facebook, afungoli ye Instagram, bavideo na ye mingi asala, bagage na ye, mobali moto apublia yango à partir ya poto po asala ye moni. Ah, et puis aza reconnaissante, alobi aza lokola manager na ye, ti abimi mpe makasi na poto, bongo eza grâce na ye. Mais nde ezalaka na discussion entre mwasi na mobali, ye azwi apublier mwasi, omoni teke mobali yango mpe quelque part aza mobali mabe. Mais yango na biti, soki mobali wana aza mabe, ayidi areconnaître ke mobali wana aza mabe, aboya ye, badivorce, basala contre valeur. Abi baboyanaki déjà, boyani yango siko kanda ya koboyana na nde mobali azwi apublier. Mais soki mpe eza bongo, soki mobali wana aza aventurier, aza conscient, mobali wana sekeseke, motuni esala bien te, mpo ayida aza star. Ntango ovivre na star, omoni ke yo na mwasi mosusu esimba nango te, boboya noka na ndenge ya bien. Ekomi ntina niveau ke opublier na basens mo boye, seke jon mpo aza na aventurier, ocomprendre? Na obengi mpe ka aventurier, tika ndenge mpe ka aventurier, nalobi ka tika po bon, après tout ya bolingo na bango, aza na kokota yango te, comprendre? Mpo bolingo bato bakota yango te, mosusu na yo tika na soni pour rien. Mais soki eza bongo, seke jongo aza ndenge imbécile, aza aventurier, comprendre? Mais conseil na opesa ye, soki asala mpo ayida, mais et puis bafilme mosusu asala bongo te, mpo bongo eza mabe, mpo soki etobeki mtu grande sœur nanga mpe petite sœur nanga, seke nango bambe na mire, comprendre? Na ofingi na marke nini, comprendre? Seke jongo, conseil kaka na opesa mobali ya ayida, conseil kaka na opesa, il faut garder contrôle, bongo bien. Soki opatama na ndenge basens mo boye, nanga chauffeur te, motu no permis na odémarrer voiture na marque nini? Tala, nanga chauffeur te, motu no permis, soki na odémarrer voiture mabe, ocomprendre? Soki ajo na ye, agarde ka contrôle, bongo bien. Agarde ka contrôle. Mais tomoni mpe mibali mpa poto mpe bango mpe balekisi, na sens ke soki ayebiki aza na mwasi na kini awa, nayebi te soki ezalaka mpo ayeba kolingi ye to nde nini, otindele ka foto moko boye, oza nu, tosalele video, ezalaka nini? Mbala otindelanga ka mwa 100 franc na nini. Otuninga mpena question ya bien. Omoni, bino basi bocomprendre te. Tokosala émission te, omona jo mona poto ocraquer, opalpite neti nga bana tosala relation na kati, olinganga, otrakanga no adi ba s'il te plaît, boa complexe mpona tambola makolo na mbongo ta eloko te, manque de concevoir, oconsidérer nga te, oza clair. Mais so omoni jo mona poto akati suki, batie bakwebo, ozwi vertige, bolingo ya kiker, oyo tobenga na français casserole, oza clair? Bino nde bafille, mpo ani kocraquer kaka bato ya poto na Kongo mpe bamibali baza ebele na Kongo, bamibali ya bino baza vraiment ebele, comprendre? Nga conseil na opesa bino, eza bafille ya théâtre, eza bino basi bosala mosala oyo ya kijournaliste, il faut bocomprendre. Ntango omoni ke mobali na poto ke aza aventurier, yo moko mpena conscience to mpena oyebi ke ti bana aza aventurier, olingi po ani? Po attention, eza babe miso ya poto balinga bino kaka po asala na esprit na bino, comprendre? Amonaka nzoto kaka boye gelali, comprendre? Akomi kopublier oyo na ndenge moko boye, asala na esprit na oyo mambo elali bongo siko fo, ocomprendre? Ndeti ngai na boye, nga petit moko na poto alingaka nga makasi, naboya nanga opesa nga sanga, ocomprendre? Naboya nga miso opesa nga bainfection, po ata mpe na poto basi bainfection azalaka bobeteka, basi bainfection azalaka na Kisasa, non même pas na poto mpe kolinga mpe mwasi mo apesi opesanga bazali ozwi babenga maladi bokolokoto, oyebi yango? Kolokoto, oyebi yango? Bo eya nde, eya nde, mais eza bainfection, n'importe quoi. Mais ça c'est, oh, vraiment nayebi te. Ah, nga libaya opasi na mawa na remarqué, moi c'est mouché notoka nakoso papier mouchoir, s'il te plaît, papier mouchoir. Na remarqué, moi c'est mouché notoka makasi, papier mouchoir. Ouais, merci, je vous en prie, je suis fier de toi. Mais tout le monde question kolembi. Ade banalembi te, ozosenga papier mouchoir, fo natika ozala lese na plateau. Ngana oyo ezalaka, c'est comme si toza place moko boye. Non, ça va, non, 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 ça va aller, ça dérange pas, ça va aller, ça. Ndenge ezalaka kaka. Mais babi bino mpe mibalaki bosololaka te, tokomoke mpe mingi na poto mpo bowa maboko makasi, bokabaka te, bosololaka te, mbala poto basololaka. Te, bongo nde soki olobi mabe, omoni ya liboso wana, ebisa bato kokaba ezalaka non nature, kokaba ezalaka éducation te. Moto oso abotama kaba te, atolongi bilamba esi makabla kobomba, donc okabelo te, ocomprendre? Kokaba ezalaka éducation te, kokaba ezalaka nature ya moto. Eya bila moto mosusu mpe azalaka na poto, akabaka ne te. Yo bileka kokabela motu, il faut obotamaka na poto, même pas. Ata mpe ape na kini bakaba bazali, eya bila motu mpe bakabaka te, bazali eye depo enoka pa motu, ocomprendre? Nde sive nanga ana miso ana poto bos ridime osalanga sa pari wana mpe ive nanga depuis na kini ndo okabelanga na poto mpe tokobenga na cuma, esala aza no calme, so maladi esili, aosalanga mwa système oyo esalanga mpe. Mpo akabelaka deja depuis na Kini. Ocomprendre? Tolongola idée ke bato ya poto mosusu akabaka te, mosusu akabaka. Non, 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 kokaba ezalaka nature ya moto. Ocomprendre? Nga lobaka na lisese, élève ata asali connaissance ya professeur na kati ya ekole, afutaka minerval. Ocomprendre? Ye ndenge epasa mbo pasa mbo, esuka na motema po mbwa mona malobaka te. Nayebi te soki ocomprendre. Sana mbele mpe akisonga asala yango fier te. Soki olia misu na 10 misu, moto alibuma ndenge na wite kaka meme sani olelaki moyeba yo olinga bacharisme po yase na mbele ya restaurant, même pas. Ocomprendre? Il faut timba. Il faut na timba débat, mais yo tant que artiste, parce que baartiste mingi tokobanga, baartiste te, bajournaliste mingi, banini mingi bakomi mingi mibali ya poto. Omona mpe bamisusu bazobala na bango te. Bacomplexe. Bazobala te parce que aza na relation moko na poto. Alobi non, relation wana akobengisa po bango batala mingi intérêt. Et puis aza na mposa peut-être nde basalela ba YouTube na bango wana, bagag na bango et tout consort. Foza na motu moko azosoutenir, parce que ape na Kongo epesaka te. Bino mo boyebi gouvernement mboka esoutenaka bino te. Omoni teke quelque part eza nango erreur ya Aida te, mais alingaki mobali, mais c'est l'homme en question nde adécevoir ye. Sikoyo nao comprendre te, quelque part des fois tu condamnes Aida par rapport à acte wana. Oh, ye alingaki mobali, taka moto akomi na niveau ya kopesa, kotika mobali afungwela ye Instagram na Facebook. Soki bolingo vraiment ezalaki, fo mobali nde moto asaka na sentiment na ye. Ndeko nanga mwasi, eliki na motu, moto akufa. Ocomprendre? Eleki ya moto yango kaka Nzambe. Bamapasi babotama jour moko, bakufa jour moko te. Ocomprendre? Eya ndeti moto asala na morgue, akepa nganga, nganga apesi, ayebisi, nganga apesi ye condition: sala 4 jours, sala 4 jours na cimetière kite. Mopana ye eza nango facile po amesani apesa bibembe ete. Soki comprendre, moto asala na morgue, soki akepa nganga, nganga apesi ye condition, ayebisi ye sala 5 jours na cimetière kite, mpona ye eza nango facile. Mpona morgue aozona bibembe, na cimetière esi bapolisi koza eloko te. Ocomprendre? Eyebiki na moto, moto akufa. Oui, Aida apesaki confiance epa mobali na ye. Omoki mobali yango adecevoir ye po aza nde kaka moto. Ocomprendre? Eliki ya moto yango kaka Nzambe. Ocomprendre? Na sens nalobeli ke ata ovivre na mobali, kopesa ye bolingo ya 100 te, kopesa ye confiance mo makasi. Bon, nayebi te. Ocomprendre? Oui, mpe attention, mobali alingaka mwasi te, mobali aproposaka mwasi. Mwasi nde alingaka mobali. Ebele azalaka erreur grave. Mobali alingaka mwasi te, mobali aproposaka mwasi. Po omona mwasi oleka na nzela: "Tanti, s'il te plaît, bonjour, ovanda awa?" Wa mobali olinga ye te, opropose. Po so mwasi aboyi, soki na makasi ekoma viol. Comprendre ti ekoma mwasi nde alingaka mobali. Mais peut-être ozo comprendre ya na sens wana. Po mwasi soki aza na zemi, mwana azala ye moko, so abotema moma mpona tout le monde. Noko te leki nanga somi na misu kisi na pharmacie na kongo akende. Comprendre? Leki nanga somi na lipa na kongo akende. Donc na bi mwana mwasi nyonso tu soki aza na zemi, mwana azala ye moko, so abotema moma mpona tout le monde. Comprendre? Neti nga conseil nga napesaka pa Peshona Aida, bon, mai se esopani. Comprendre? Mai se esopani, ezonga su na pompe te. Atiaka esprit, Nzambe asungi, apesi su mobali abie. Ese alobi mpe eza ye te, eza montage. Abi azalaka na koko moko na katikati ya mabele ah wana eza ye te. Et je ne sais pas, faut ça ba recherche. Nga nayebi te, je ne sais pas, faut ça ba recherche. Comprendre? Nga nayebi nanga te. Recherche so ya nde tolongole bilamba po toyebaka eza ya Non, parce que je peux pas des mots, parce que je peux pas des mots. Nga nalobi kaka. Comprendre? Je peux pas des mots. Comprendre? Ye asa mamu na ye, nga mpo oyambi nga, otunanga baquestion, asa mamu na nga oyo esengaki mpena lobaka yango, nga na répondre. Comprendre? Aza mwana mwasi mpe alors trop jeune. So moki ye mobali wana esimba te, neti nga mpe nanga célibataire. Comprendre? Bon, je ne sais pas, nayebi te, nayebi te. Osepelaka na ye da banda kala mpona ozwaki? Boso ye mwa sepela nanga, oyeba te ya mosuku na boya nanga eza nde batemps. Boso ye mwa sepela nanga, oyeba ndenge eza batemps. Towana toza na terrain milangi, fulata botia mabende. Comprendre? Mwana mwasi oyo otangela kolamba na oyo alambaka déjà, moto baopesa valeur makasi oyo alambaka déjà. Oyo otangela, toa ndenge moko te. Comprendre? Mwana mwasi oyo akezwa cours olamba na ngai nalambaka déjà, toa ndenge moko te. Neti mécanicien, comprendre, nga bongisaka na mutuka, yo otangela mécanique. So voiture bisi mposo aoketangisa mbata na obeta yango, voiture ekoma, ekomi hélicoptère, ekomi super mpe pumbwe na mposo ebonga sur place. Nayebi te so comprendre. Merci, je vous en prie, je suis fier de toi. Merci Adeba. Nalingi nakota na mwa kati moko. Bon, otanga nkombo ya moto wana te, mais bon, mwana source toyoki ke non, Aïda en question, l'homme oyo aza na ye aza mobala moto. Tokoti na mwa source, toyeba mpo biso tolingaka toyeba nanu avant koleka, mpo il faut oyeba actualité bien. Ke non, azalaki mobala motu. Ndenge ezalaka, mwasi na mobali bafai na ndako, mwasi azali na téléphone, parce que la femme de la maison aza na priorité wana, aza na droit wana ya osimba téléphone ya mobali. Asimba ye téléphone ya mobali, amoni kaka photo soki ni ya Aida. Atindeli mobali na ye. Wana mwasi Nde sur place, la femme ya mobali oyo baza, soki Aida olobaki aza mobali na ye, bazala na ye. Ali atali boye, amoni, oh, mais oyo Aida ti. Nde mwasi wana asalaki so nde nini, apartage ma moko video ya mobali. Mais ye Aida alobi ke non, azalaka mobali, aza célibataire, aza marié te. Oyo mibali ya poto mpe bakóma na bango, mwasi asalaka na ntongo, mobali asalaka na pokwa. Donc aza ye na temps libre ya kosola na yo, ya kolakisa même ndako yo mpo oyeba te. Oyeba te. Sikoyo toyeba te finalement vérité eza wapi. Bon, yango nalobi te. Sikoyo omoni neti sikoyo, neti na cas oyo sikoyo, nayebi te, soit disant mobali ya Aida wana, comprendre, avivra mpe na mwasi mosusu. Sikoyo mwasi na mosusu wana, seke ye nde azwaki sikoyo tshombo ya jo na ye. Nde sikoyo akoti, amoni mambo wana tu. Mais sikoyo oyebisanga, seke mpe jongo mpe aza nde mpe ndumba, aza na basi ebele to babongo, comprendre, seke jongo aza nde irresponsable, aza na aventurier. Ye moko Aida abi aza sérieux te. Kasi kobebana mpe mpo Nayebisi yo- makeke mobali aza sérieux te. Ndeko na nga mwasi, na biso mibali ya poto mingi baza baescroc, bairresponsable, baaventurier. Na biso ce n'est pas possible ozwa koboyide te, ocomprendre. Mais omona ke jo wana, soit disant oza mobali ya Aida, ovivre na mwasi mosusu quelque part, ekomi ntina niveau mwana mwasi wana mosusu asimba tshombo na yo, akota makambo wana. Soki oyebisanga, seke mambo yango eza kaka flou, ocomprendre. Mambo na bango, mais neti kaka nga conseil kaka napesaka Aida, vraiment ameka soki kozonga mwa mobali wana te. Mibali baza bango ebele, comprendre, baza ano trop jeune, comprendre. Mpe Aida abali noko te. So amoni ke na jo wana esimba nango te, totikali kaka simple relation, c'est tout. Po ezala nango mpe okabwani mpe na jo, mais etikali kaka bonsoir. Mais alobi ke bakabwana déjà na mobali, batikali déjà simple relation. Bosco, jo wana lisu. Babandaki kosolola. Siko mobali ye Aida alobi, ntango kaka aleki na page na ye mosusu ya sika mpo annonce na bafan na ye ke akomi na page ya sika, page na ye ya sika, bosabone na chaîne na nga boye boye boye, mobali kuna asiliki et puis ayebisa bi aolakisa ye. Oh, siko mobali yango osilika po wani? Siko baboyaki te mobali yango aza okoya etula. Kutu te, mais mwasi afungoli compte mosusu. Donc amoni ke Aida aza star. Moni Aida apesaka makambo so aleki boye, mutu nyonso alingaka Aida. Normalement. Bana mike balingaka ye biso. Normalement. Bana na ngai na okopesa bango mbote, bana grande sœur na ngai Linda Sangala, Rosie, na Marianne. Bana baza so basimbi telefone na mama ya bango, Aida kaka. Omoni siko peut-être ye amoni ye Aida, donc soko akoti na site mosusu, seke ye kuna mambelai. Kasi wana biti Aida aza star, ayebani partout. Mais ntongo Aida ya alongwe mpa na ye, asali makambo na ye. Mais jongo mpe atika mona bato asala fi na ye. Aida a trop jeune, aza libre, asala makambo na ye. Neti Baboyaka ete omoni te. Nani? Ye baboyaka. Jongo aboyaki so jongo anani amamiwa? Aza sirène, aza nayebi te, aza le parapluie, aza catarvite, aza mirbolante, aza nani? Aza simple mobali kaka mibali tuni bazalaka. Ye président biso kutu batisa kute mo azwa badéception jibe bato ya théâtre. Président biso batisa mobali apembe, mobali aza na bota 24 basi plus que sirène, azanga likwanza kingo mwambe, mais azwa mpe badéception, comprendre. Eza par rapport à par rapport tala mpasi ya bolingo eleki na moto akotinda koetage na déception, kosala blague te. Mpasi yana yango etindi ya publie photo mwasi. Est-ce malgré tout mpasi yango esali ye bongo? Mais est-ce mwana neti Daida mpe aboyi na ye, awasala makambo na ye? So neti yango Daida so amoniki jeune garçon na compliqué, aporter plainte, akokangisa ye. Omoi te ekoma blague, ekoma bêtise po neti nga so azalaki ndeko Aida na biso, mamona nga na koto na bandenge moko boye, nayebi te, comprendre. Nga na conseil na opesa jo wana, soki mwasi aboyi yo, otiki na yo. Ah, mais jo mpe ana mwasi te mosusu bo akamaka na Aida po wana. Mpo Aida opesi makambo, omoni te Aida asta. Mais Aida opesi makambo, mais sikoyo ye opesa Aida badéception yango. Mwana bato atiki na ye, bamarie bo divorce bo mwana bato ani célibataire mpo nalongwa te, bamarie bo divorce bo Aida sikoyo ani mutu marie te, ani célibataire, atiki na ye, eza simple, ocomprendre. Oh, bageni wana omoi te, ekomi balese ale, ekomi lipa te. Équipe seront dans les groupes A ou bien ndeka sumini akosi bapesi n'importe quoi, ou bien libéré esalami na beti yango, eza bablague, eza bablague. Oh, yo mona mwana Gombe, so otindi lipa ata boyi, mais réponse apesi, omoni motive ngo keso malipa maboyaki po aza très poli. Leki somi na lipa na coin: "Non tonton, s'il vous plaît, pardon, je m'excuse, désolé, naza fatigué." Maboyaki. Tindaka mwana masina ata mwana ka leki somi na manga na coin, ebemba koko no ndenge mpesi. Omona mwana mo akula so na guerre, so abotama, abotama na vraiment nayebi te, vraiment pasi. Akeba, tozoshite na émission na biso. Question ya suka, balobi mpe ke eza mpe aire mosusu, eza mpe complot ya baartiste, parce que Aida nde Akomi lokwa, toloba pour l'instant aza lokwa Innocent Balume, toloba po ye nde Innocent te. Fe te, ezela toloba mama musique te. Napesi exemple ya Deba, nabonaka. Aza na succès na ye. Oyebi, aza lokwa Innocent Balume oyo aotozwa trophée. Donc ye nde mpena nde azopesa makambo. Aida, motu nyonso alingi monako okimikitisa na ye mwa nini na ye asalaka. Et puis na moment ya confinement, motu nyonso ase retrouve so atali ka gaga Aida, mwa stress ebongi. E mosu ozala mpe banda ntongo ti mpo kolengo te, mais ntongo otala Aida, ozwi mwa otondi mbala. Omoni yango te ke mosu mpe baartiste mosusu mpe basala sa makambo wana? Te, nesi mpena lokuta mabe. Ocomprendre, omoni mwana Aida awasala succès. Omoni, so moto awasala succès, il faut reconnaître, ocomprendre. Po neti mpena biso mpena blaka pa na bana basi kutu mpena yango mpena baopela mpena baopesa makambo, aza mpe parmi, ocomprendre. So malgré tout bongo, neti soyebisanga actrice bien acteur niongo ke olingaki atie bakade neti nani, mutu te. Il faut kogérer nde succès ne bien. Po neti nga, soyebisanga ke Aïda alekinga na succès, oui, on reconnaît, mais soki ke alekinga na travail, na ondima ngo te, impossible. Mpo nga na filanga na banga akisi. Mais moto aza na travail, c'est que wana mpe aleki na succès ya Deba. Te, kozala te, nabi ya kozala na travail, moni kozala na travail na kosala succès na ndenge moko te. Eza moto mosusu wana succès mais abosere te. Eya neti Bina File. Bina File ana succès mais boyemba te, faux chanteur. Po Bina File boyemba te mais ana succès, ocomprendre. Eya neti opréféré quantité na qualité, eya ndenge moko. Te. Bina File aza na succès te. O naza clair, Bina File, émission nyonso wana eza émission bana poto baotala na liboma te. Naza clair, Bina File aza succès mais abosere te. Bina File aleki Robino. Siko lelo oyo wana oboyi Bina File, olobi ke no, Bina File ayebi musique te, tout consomme teke. Te. Oza na position te ya Deba. Naza clair, nabi Bina File aza na, toba likambo ya succès, Bina File aza na succès mais abosere te, comprendre. Omoni, qualité na quantité ya ndenge moko te, comprendre. Neti Déplique, Déplique ayemba makasi. Po Déplique ayemba makasi koleka Bina File, mais aza qualité. Siko Bina File siko aza quantité mais aza na succès koleka Déplique. Mais peut-être ozo comprendre na sens wana. Neti Aïda, oui, aza na succès. Est ce que bisangaki Aïda maki to na succès aleki Buibui na jouer? Impossible. Po ntina ojouer bongo, idole wana eza Buibui. Buibui soki oyo ekasaki po akende osigner contrat na mona biso. Omoni, amona biso bato tete ya ndenge soki ake contrat place moko quelque part, c'est que il faut sisa bafilme bato wana, tout faut esila. Contrat na bato wana. Moni contrat oyo Buibui asignaki yango, soki ekasi yango, Aïda pa pa epesi ye makambo. Soki asigne contrat te neti mwana Aïda na yango, ayokaka na ye te. Po soki remarque style ejouer na ye, akopiaka Buibui, ocomprendre. Po ya jouer lokwa Buibui. Akopia Buibui mais Te, mais kotya me te. Na espace ya Kotya mokili me te. Aïda asali par rapport ya Buibui, omoni te ke Aïda aza likolo makasi? Mais naza clair te, nabi te. Yo biso na kristo, yo na kristo ozalaki mayele, ozonyokela yo, anonyokela, mais c'est fort, hein. Oh, c'est quoi ça? Naza clair, nabi Aïda nde aza bongo. Oui, osala ne succès, mais idole na ye ezalaka Buibui. Eza likambo ya temps, comprendre. So so neti joueur wana, neti Ronaldinho, tandi tandi Ronaldinho nde anosala succès na biso. Moto osala succès makasi eza Lionel Messi. Eza ta par temps, mais malgré tout bongo, mais il faut oyeba ke oyo aza mbiaka neti Pomba. Pomba asalaka succès kwinkwinkwinkwin. Abacamarade nanga, bamasala nga, tojouer bango na solo na joli star. Neti na nga bandi tete âge ya 10 ans, mais nabanga akisi. Po nga na vie nanga nasimba kisi te, impossible, jusqu'à la mort. Encore navanda bafeke kola, navanda mise ebele ke nga asimba nanga kisi te. Po eza bato mosusu na famille boso osimbi kisi, okomi liboma. Neti nga so asimbi kisi, nakomi folle. Sikoyo nasala yango te ke nakoma folle, même pas. Adeba, merci pour la disposition na yo. Babiso oza na Adeba na plateau, makambo Zuwa mabe. Ya makambo eza kitoko. Bino mo boyebi kaka, batéléspectateur na biso. Adeba, mwa libanga, tokoma na suka. Opesi mwa conseil na Aida et puis obwaki libanga na yo. Te, nga conseil kaka napesaka mpa Aida, aza mwana mwasi, ndenge balobaka, sois sanctifié que ton rêve que ta volonté. Merci Adeba, yo Nzambe abandeli yo, aigle transparent, lumière ya bana basi. Nayebi ke na poto na bafani ebele balingaka nga makasi. Mpo nga nalingaka bango makasi na koleka bamama baboti bino. Ayidaka, conseil nga napesa yo, oui, osala succès, mais il faut komiyeba oyo ozali. Eza bato mosusu ke nde osala succès bo mosusu mpe baosepela te. Biso baosepela po motema moto ya sanduku, toyeba na bilongi, toyeba na mitema te, ocomprendre. Nga lobaka na lisese, niau ata ebeti 30 ans na zamba, jamais akoma alio, tikala ndeka niau, ocomprendre. Yango omonaka locataire aza na facilité olona fleur na kati ya parcelle moko. Mokolo abima mpe na facilité apekola fleur, mais locataire so aloni nzeta manga na pale moso, azwa préavis, batinda bangango po eza tante ti ekolaka. Conseil nga napesi yango wana. Napesi kaka mbote na ngai epa ya Wili Musheni, koda mboka, patron wana, père na ngai. Ya Willy Musheni koda mboka, napesi yo mbote place ozali, nabosani te ya Mundosi directeur boss dada directeur ya Willy Musheni koda mboka, napesi mbote na ngai mpo boss Redima Yosele wana privé na ngai miso wana Paris, napesi ye mbote. Napesi mbote na ngai mpo ya mama Lina Malemi mwasi ya maître Maxon na Paris wana, ba mère na ngai, napesi bango mbote. Napesi mbote na ngai mpo Pierre Kutu na kati ya Allemagne, boss bamba na kati ya Lukapa, napesi yo mbote. Napesi mbote na ngai mpo Bienvenu Makanga, hein, Bienvenu Makanga producteur na kati ya Paris, Adila Amenga, hein, Adila Amenga président no Liba Nzamba banda liyeyo. Napesi mbote na ngai mpo commandant Fredi Sentika Bajika, hein, commandant Fredi Sentika Bajika, motema ya motema, mère Glo ya mama Pasa. Nabosani te Aurélie Mwasa Pembe, hein. Napesi mbote na ngai mpa Sila Aigle Jaune, motema le Patre Ferre Gola Jésus de Nuance, le Patre Ferre Gola Jésus de Nuance, Mwasa Pembe, mwasi oyo ntango na nzela ya milki ezokwea, bamere bakolokota, baosala deji na ntongo, mwasi oyo aza na beauté lokwa loso ya aa oyebela moko moko, mwasi oyo aza na beauté ya nonadi bebe na kati ya berceau, mais baole bavoix différent, mwasi oyo aza monoko moke lokwa pigeon lokwa nzita luda loso, mwasi oyo nabenga na français sali fraternité, sali au staff, mwasi ya le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance, le Padre Ferre Gola oyo petit oyo liboya Nzambe ya Bandali. Nalingako makasi ntango oleka mama aboti yo niveau alinga le Padre Ferre Gola. Soki noko na nga azali pape na catholique, yango nasenga basala permutation, balongi beleki kwa mama Marie batina puya ata na koma le Padre Ferre Gola Jésus de Nuance, plus 243 89 51 69 122, plus 243 89 51 69 122. Bato tu balingaka liba yo Nzambe abandel, aigle transparent, libera bana basi ya poussière, vous comme vous le méritez, donner sa compter ma travail saint de repos. Soki obengi nga mpo opesa nga baconseil, esala nga bien, mais soki obengi nga mpo ofinga ngai, nga mpe na monoko etobuka na okeno mabe makasi. Tokali kaka relation mpo kolia soki na ti te.